côté la balandinia sur la maison roulanda maman longa stress TV les lois sous maman longa stress TV à Elibino recette auto bengi patate douce donc mbala na biso ya sukali les lois penza tozongi pea na mboka place to uta na Congo na biso na Kinshasa na biso donc il tire na biso partout tozali ko vivre to bosa na ngote ba maman ba papa parce que eza très important. Ah, na bambo kato vany to mon araba to baliara mingi ba pomme de terre. Le lope bisope to laksa batuke. To zara na bisope ba pomme de terre na biso ya Afrique. O ezara ki toko vama situ ya mboka na biso Congo. Nga le lo na memeli bino patate douce. O ba bengi mbala ya sukali. Na rosala yango na système ya pomme frites na biso. Oyo ya koto donc na relaxa bino ndenge nini basala ka patate douce na biso topé mbala na biso ya sukali to kozala tout d'abord on a besoin ya mbala ya ngomoko ya ngoyo patate douce to kozala pe na besoin ya mungwa na biso to kozala na besoin ya mafuta na biso ya huile pe to kozala na besoin ya mai ezala na sani place to kolongo tant to kolongo la ba poso ya mbala il faut ezala toujours na kati ya mai parce que mbala oyo ezalaka soko zo longola yango ba poso soko zo tika yango bongo e changea ka un peu couleur soko zo tango directement na mai ezalaka pona ko conserver couleur nango oyo ezana kati. Donc ba mama ba papa ba longa stress merci vraiment na bino nyonso ndenge bozali tout le temps ko s'abonner pe bozali tout le temps ko landela mama longa stress na bino bo landa ngai na étape ya liboso ndeni nazali ko kata mbala na ngai pe ndeni na kotia yango na mai pe na kata mai yana na kotia yango mungwa po ekoka ko vanda muke apre to ko kalinga yango nde sima na ngo bomona recette na biso ekosila bo s'abonner bo s'abonner. Papa ba longa stress ba mama ba longa stress siko bosi komona nde na uti ko sokola mbala na ngani na tili ko tia yango na mai tango na tiaki yango na kati ya mai o bomonaki na sani na tiki yango pendant 10 minutes avant na tika yango bongo na pasaki mbala na ngai po ezala propre parce que ndenge tokataka wana il faut ko sokola yango ezala bien après na zongisi yango na mai bien na mai wana na tie siko mungwa nde bosi komona ndenge mai yango ekomi couleur ya mbala normalement mbala oyo ezala deux couleurs ezalaka ya couleur oyo rouge lokola carotte ezala pe na couleur ya pembe batu mingi bayebi yango bien surtout na mboka na biso na Congo toyebi yango bien ndenge mbala ya sucre ezalaka patate douce na biso donc ndenge otie yango siko na mai boye na mungwa na yo okozela pendant 10 minutes to 20 minutes ekota penza mungwa bien ko passer passant au mai mingi te pour aussi les sango moi goût hein parce que goût na ngo ezo vana na kati ya mai wana siko to ko leka ndenge nini to ko kalinga mbala na biso bongo to mona ndenge nini eke koma mbala ya ko kalinga to patate douce ya ko kalinga. Ba papa balonga stress ba mama balonga stress bosi komona ndenge na siko sala patate douce na biso ya kokalinga donc to sali penza mbala na biso ya sukali ya opia ya mboka na biso o biso penza to mesana kolia donc to tiki nanu ba pomme de terre ya ba mboka o to vandeli to landi nanu lokolo ya mboka na biso ki tire na biso to bosa na rate toujours biso ba congolaise biso ba africaine nyoso partout to uti na bambo kana biso patate douce ezali pomme ezali mbala ou ezali na vitamine vraiment makasi donc
ezali kitoko makasi na kolia pe sukali ya kitoko donc na ndenge ya naturel bolandi nde mama longa stress auti ko sala bino yango na tie yango na mai na tie na mungwa na biso pendant 10 minutes na vandisi yango ekoti mungwa malamu na leki na kokalinga apre kokalinga mbala na biso esili ko bela yo moko mama yo moko papa omona pe na misu ndenge mbala nao esila ko bela parce que ndenge zana tango zo kalinga yango ezali pe ko lemba mbala moko. En tout cas, merci na bino nyoso o botiaka toujours liké biko na kolanda mama longa stress TV pour continuer toujours bongo ya bino mama longa stress akotika bino te toujours ko imeme la bino ba recette oyo et c'est pe saramité mana biso na kati na ba mabota na biso merci tokutani susu na vidéo oyo ke landa ya sima merci.